mwana mama kobuka na te yoka lisolo e mama Justinovitz yende coach le poste ya nzoto na bino ayena bakisi o ezo traiter ba tempo banduta boboko na nene na nene o pesa ka mbindo pe bosoto na kati ya nzoto na bino e loko la poche des yeux ridna elongi Jaisima, au profiter na cash né au koma kobo melongi, au koma ko ke la nzoto na osoni, kobu kanate, lukaka ka mama Justinovitz, au kozonga leke leke, mwete mwete, ku mama na ngaye. Babi mama Justinovitz azo soigner nyonso etali le poste ya nzoto na bino, yo muto betela ba tempo, et sala keza mvete si la kate, elonye nzuluka, et koma lokwa mba tumena depo makala, yaka pote bi docteur zaka ka moko, coach zaka ka moko. Kozoye eza nango facile. Azape na Facebook, WhatsApp, basit nyoso internet. Soki olingo zo produit na e, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta www.justinovitz.com. Azo se la pe compte intuitive. Tobenga biso awana +44 74 24 025 737. Na bwaneli lisusu +44 74 24 025 737. 737 balapa. Yesu nanga wa mikolo nyoso Ata nazali na yaya nanga Ata nazali na mubali nanga Akolinga ngate lokola Yesu Yesu nanga wa mikolo nyoso Kangana kangama na yoye Elika nanga Makasi nanga Yesu eloma nanga Sema vilo kota seyo Santinela lala kate Yesu Makasi abaye wale na yoye Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Non, comme ma kakanayo, non, qui souapi. Ah non, je suis. Nazanganananganyosu, y'a kasi yesute. Baba wangu wa sikuzote, yeah, anajua maisha yangu. Ata usiku ata mchana Baba wangu wa siku zote Yesu wangu wa siku zote Yeye anajua maisha yangu Ata usiku ata mchana Yesu wangu wa siku zote Yesu wangu wa siku zote Yeah, anajua maisha yangu Ata usiku, ata mchana Yesu wangu wa siku zote Ata ningekuwa na babangu Ata ningekuwa na mamangu Ata nichunga sawa na Yesu Yesu wangu wa siku zote
Ata ninge kuwa na mke wangu, ata ninge kuwa na mume wangu, ata nichunga sawa na Yesu, Yesu wangu wa siku zote. Non, l'imbaté, car je sais, mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier et agira mon problème. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison, Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Non, comme ma kakanayo, non, qui soit pi. Ah non, je suis. Nazanganananos. Baba wangu wa siku zote, yeah, anajua maisha yangu, ata usiku ata mchana. Baba wangu wa siku zote, Yesu wangu wa siku zote, yeah, anajua maisha yangu, ata usiku ata mchana. Yesu wangu wa siku zote, Yesu wangu wa siku zote, yeah, anajua maisha yangu, ata usiku ata mchana. Yesu wangu wa siku zote, ata ningekuwa na babangu, ata ningekuwa na mamangu, ata nichunga sawa na Yesu, Yesu wangu wa siku zote. Ata ningekuwa na mke wangu, ata ningekuwa na mume wangu, ata nichunga sawa na Yesu, Yesu wangu wa siku zote. Oh,
makasi na ngasi Tikangana kangama na yubi Non, l'imbate, car je sais, mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier et agira mon problème. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison, Yende aye bibo moyinanga E anabutu e anamoye Yesu nanga wa mikolo nyoso Ata nazali na papa nangai Ata nazali na mama nangai Akolinganga telokola Yesu Yesu nanga wa mikolo nyoso Atana zalina yaya nangai Atana zalina mbali nangai Akolinganga telokola Yesu Yesu nangawa mikolo nyasu Kangana kangama na yuye Elika nanga Makasi nanga Yesu eloma Sema vilo kota seyo Santinela lala kate Yesu Makasi abaye wale maye Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Non, comme ma kakanayo, non, qui souapi. Ah non, je suis. Nazanganananganyosu, et kasi yesute. Baba wangu wa sikuzote, et anajua maisha yangu. Ata usiku ata mchana Baba wangu wa siku zote Yesu wangu wa siku zote Yeye anajua maisha yangu Ata usiku ata mchana Yesu wangu wa siku zote Yesu wangu wa siku zote Anajua maisha yangu Ata usiku ata mchana Yesu wangu wa siku zote Ata ningekuwa na babangu Ata ningekuwa na mamangu Ata nichunga sawa na Yesu Yesu wangu wa siku zote Ata ningekuwa na mke wangu Ata ningekuwa na mume wangu Ata nichunga sawa na Yesu Yesu wangu wa siku zote Non, l'imbate, car je sais, mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier et agira mon problème. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison, Atabutu atana moye Yesu nanga wa mikolo nyoso Yesu nanga wa mikolo nyoso
bibo moyinanga e ana butu e ana moye Yesu nanga wa mikolo nyaso atana zali na papa nanga atana zali na mama nanga akolinganga telo kola Yesu Yesu nanga wa mikolo nyaso Atana zali na yaya nangai Atana zali na mbali nangai Akolinganga telo kola Yesu Yesu nanga wa mikolo nyasu Kangana kangama na yu Elika nanga Makasi nanga Yesu eloma On a fond la maman mis sous pour l'éducation et bana on a la béba. Amen. La béba n'a pas moins à l'eau la bango. Maintenant, ma salle n'a grâce. Que Dieu vous bénisse. La chose est la mine au plein la banane. Amen. Vous voyez ma télé l'été. Ça, bon, maman. Pas de pardon. En bas, l'eau. La bengio. Présence sérieuse à l'opérationnel peut manifester. Laisse que l'armée céleste campe tout autour de nous. Je m'oppose contre tout esprit qui n'est pas de toi en ce lieu. Et ça n'a ni le sens fait. La bengi présence, il y a 16 anges. Et l'homme quitte la bokonzi. La bengi reine. Mon sang, toi, Lola. La Bible me dit que sans moi, vous ne pouvez rien faire. Et c'est poussé par l'esprit de l'éternel que les hommes ont parlé de la part de l'éternel. Yahweh quitte. Limoni ensemble. Makambo epe solo kumu. Makambo epe pelisa yo. Yondo tombwama. Yondo konza. Monguna zwe sikate. Zambe na bomoi. Mutu nyoso kwaya malamu nesiko ya pambulamu. Amona loboko na yo. Akutana na yo. Makomelo bete na tangwa pasi. Babele la kiyo tinda kililoba. Peli lobe kango la kibango. Kitana bokonzi. Yako kango la peple oyo. Miteme zoka. Bazana posa na yo. Nandenga malamu. Fongole la efi, fongole la efi, pese sengomo kine kope sate, kimia na yo nzambi. Nyoswe sala maselomo kano na yo, yawe kitana bokonzi na yo.
nyonso ya yote kende mosika au nom puissant de Jésus neto bondeli pete lobi. Amen. Amen. Est-ce que tu combattre la nzambe maboko? Possible à celle loya motuya bible lobete mon côté ayake painaye azonga lolenga yaki ne siko to ena bonganga te to ena maite mais to eka na kombo moko oza likolo ba kombo nyoso to ena kombo moko ele ki corona to ena kombo moko ele ki sida to ena kombo moko e bikisaka e bobele kombo na Yesu lo balanga mena bien ena kombo mosusute na kosepela to tika tango na maboko na nzambe. Ya motuye memi mokonza lokumu. To memi oya fandi na ngwende. To memi oya shanja kaba idalta bato. To memi semba bilokota. Oya zwaka yo ba omo na ti na telelo. Lobia sokolu ya pakolu ya bimisi yo batu ya zio na valer. Ya ya makomye lobete mokote ya yake pa inaena makasi na ye. Sadi ndenge yo ndibiko ya awa. Oye na makasi no mokote. Amen. Enzamba yebi ke lelo falo yo kaye. Si ma koyoka ye yenda yebi ngai na na makokia ko salele le côté ni bato ba simananga ba na makokia ko salele le côté mais ye o ya sengeli kolo na nyoso tata wana soki bato ba yeshua ye yeshua kate so bato ba lembala li sola vina yo ba sunga yo me ba changer identité to ti le lo lelaka mais na zo ye biso otomemi ne siko aza capable ko changer identité na yo. Aza capable ko komiso bisiko yo komana nute. Aza capable ko paso anzela pote yo leka. Yo mona ke vinwe suki awa. Na oye biso ke mutoto memine siko lelo. Aza capable ko beta nzete. Asenga akuto diansite. Ko bebate au nom puissant de Jésus. Na bombi mona nyoso ko saka maloba ko nganga nzambe na osaka kolobete génération oyo mon côté akota na ba voix passé to ba voix présent mon côté akobeba mikolo oyo nyoso ba opusa na wa nzambe na ngai yonde mokati ya makambo yawe bongola lisola vie na ye changer identité vie na ye yoso za nzambo azwa kamiku apesa ngo misuni asukola ngo bimisa ngo na nzele lati nzoto. Tu es le Dieu qui prend dans les néants et qui donne de la valeur. Yonde na bengi. Puissance ya Saint-Esprit. Et à l'opérationnel. Montre-toi de quoi que tu es capable. Je sais quelque chose. Que là où les hommes ont échoué, toi tu n'as jamais échoué. Voilà le pourquoi la Seigneur disparition na biso afin que yo apparaître. Yako konza. Yako lo bape yako sala. Lo balanga mena bien. Sko, tobetel na Yesu ara mabo. Yoke loko moko, toye awa azarte. Amen. Amen. Toye awa na rekomandasyon ya nzambe. Ke li bota nange za kuna. Bien. Attention que simbite le lot. L'obé consimba. Yamo tout rien à vie. Yaya. Et ça n'a pas comme mon sou la vie. Pour un simba. Et un singo kabouana pena ma kamo mosusu. Non, faut kabouana pena batou mosusu. Le balanga mena bien. Yoka bien aimé. Mon kané en Matthieu chapitre 25. Ma commune d'hôtel Isabisote. Et Zalaki na basi moko bazalaki zomi. Alléluia. Basi moko bazalaki zomi. Na basi zomi wana bango nyoso bakene koze la mobali ya libala. Le balanga mena bien. Na katia koze la mobali ya libala. Zoke zela ba principe. Bible lobi, mitanu bazalaki bazoba, mitanu bazalaki ya mayele. Alléluia. Oh, mwasi ona ningina lobe na tango eza mwasi ya mayele.
et la moitié à Zobate. Mon bali on a ni la lobeza, mon bali à Mayele. Et mon bali à Zobate. Moi aussi à Mayele, Aza moi aussi à mon Kalopi. Mon bali à Mayele, Aza mon bali à mon Kalopi. Dene ekolobe la katina wesika. Écoutez-moi bien aimé. Basio bazaki zomi. Mitanu ya malam ya mayele, mitanu ya bazoba. Me yoka, ngonga o mobali ya koya, eye bana kite. Alléluia. Sauf que bangoni yoso bazaki na katia tante ya kozela mobali. Babanda kozela mobali. Me ngonga. Mena mutwandi meli Yesu. Ngonga mobali abaneki koya esengele kaya. Mutu moko ayebaki yango azate me posa na bango nyonso ezali keka bakuta na mobali alibala ayaya na memeli mobali alibala na poko alelo na memeli mobali apesa ba deception te mobali alinga pona libela mobali azaka na affection mwasi na yende na memikati na wesika e bible zoteli sabiso te na basi oyo ya mayele babomba ki mafuta na bango Allo balanga mena bien. Amen. Oba mena bena bien. Alléluia, alléluia. Nani mokanzi? Nani mobikisi? Foki Yesu azali mokanzi pe mobikisi beti milala milala milala. Eta maboko pe milala pona lokumu na Nzambe. Yaya Yesu azali bien. Loka bien aimé. Alléluia. Mitanu ya mayele. Ba bomba ki mafuta na kati ba minda na bango. Alléluia. Yaya na kati mwinda zo petrol ezate mote ko kufa, mwinda ekufa. Amen. Toka mwinda, ba bomba ango pe na sa mesa te. Alléluia. Ba cheka ngo likola mesa, pwe te ndako mombe ko ma éclairer. Amen. Ango mwe mwana nzamba ko, aza mutu mwa ko linga molili te. Nanga pesa témoignage. Molili mabe. Ubinga baninga. Bible zo tali sa bise te. Ba zali. Mitano oyo ya mayele. Ba pota ko finga so ko ebe zakana ndeko no mora mwasi ayi
yokakate moyibi amen bonga pe na zaiki moyibi amen na koli na pasi amen pasi tindinga makambo mabe yango pe na ye esika oh peut-être batu bazo négliger bino mais mon keli o yakela bino ayebi bino yango atindinga awa amen bana mike na lingi bosa makelele te apako bete la nzambe maboko so na bika bo bete la nzambe maboko bo ndo bete la nzambe maboko amen après awa tokomela ba ji longo moro na bino amen to bete na yesu maboko Amen. Makele l'été, s'il vous plaît, makele l'été. Vous allez bosser en Zambé, makele l'été. Amen. Amen. Na mona ki Yesu Masia, na mapata, ne vous omona mapata bouye, na kende ti kote mou bibi langa, na moni Yesu Masia, donc na moni mwana mobali, ya mundele, na suki. Amen. Na mandefu, ala ti roba moulay, ilo pa, roba mou bouye, omon ba roba bouye, Visa.
Not
Je vais en yokola o na masumo yosa metal la bananza pour arrêter.
Révélation Zamba Zamba des hommes à Antichrist. Antichrist a zoya après marque de la bête ma copette maintenant motivé. Mission à Bango Zaliti pendant 5 ans zoya. Après on a débiné ce que beaucoup y est parce solo. Mokilo le diable n'aime qu'à son contango. Amen. Et comme il on a Bango va régner mais Banyo pour la bateau balandi Zamba. Après on a Zamba Koya qu'on fout à visiter qu'on régner naie. Amen. Mais avant qu'Antichrist aille, bah t'es déjà malade à Corona. Malade à Corona comme ma passe na mokili. Pour toi coller la passe, c'est pour les capisso. Mais il y a pas que y en ait des conanga na Congo à malade déjà dans la base de la mousse fonctionne. Pas malaria, bah t'es coïncide pour base de la mousse fonctionne. Pas fou le coup tu vas coca colombo la mousse na Congo. Bah tonger la biso banida coûte mais c'est quand on souka wa. Natango souka il s'en est quand on souka wa. Solution est à Yesu. De quoi sont vos sous la Yesu ana. Atelier loso. Atelier tendeko. Oh mon osana kimia. Pour persévérer nos ansans. Amen. Yaya ngana expérimentant. Oui, yana mekango. Yana mekango. Amen. Yana meki pe yako sa kindumba te pia ke kote linga. Mais non yoga gane tu batiki diki. Amen. Non yoga kimia. Babi ngana telemi ana utoka. Talande maye tondi na makolo nanga ao. Elle est quand elle est mayandi. Mais na opanga te. Amen. Na telemi apona mi limo na bino. Likolo mkolo kufu ba ola kiso makambo to sala a. Après wana soko soko changa kite. Na tanga suka diable azo boma batu. Atina kida ba demon na ye. Ba zo kwa rache ba ama batu. Ba zo kwa rache ba ama batu kana nzela korona te. Muta lala e kago yaku. Na tanga kala to kiba amike mutu fwa sila nzoto. E tantina habela rasida. Bon moi pendant mon temps aussi là aussi la tia roku les leus à la seconde terre. Amen. Quand d'accord qu'on a calané tout ce qu'on a bangué mais ben amitié bosse à ni baku on a ni ni kozanga koyoka. Amen. Na baby si bate belen na kisi na mimi bangu na banda kuanganga na kuma ki moi sanganga na sala na temple na katanda kunanga na kuma ki pe moi si ya marabu na bota na imwa na moko. Amen. Na kubinu mboyoka mizika mokili. Na kuna kipe mwasi ya mizise munene. Aemba anga Jenny Play na Londres. Amen. Amen. Mboyoka ya kombo mboko bwete ba emba kango. Jenny Play na Londres. Fernandez. Amen. Ba yeminga pa mizise presque nyo sota minene ya Kongo. Ba yebinga. Ba yebi peke na bota na marabu. Amen. Marabu wana pe apesi bango bakisi. Yango wana obio boyoka na banda kuna bino. Botika koyoka banzemwa mokili bo adora ka diable. Na lobi yango bien botika. Boyebite makambo esala kana nda kuna bino. Boyebite makambo esala kana via bana na bino. Yo mutu mobala peso 2000 francs. Mo panzi makola nemme est-ce que yema matiki na ntoto no? Ya yanga na soufo pona so délivrance Nicolas Kindumba. Amen. Salito za kina sena nga ikuna ya kipasi pona bala pona kuma ki mwasi a diable ya yemo kwa mpersoni. Na vana wa kashe 666. Oye zali alliance na nga ipona kuma mwana a diable. Na mzoto na nga. Mwayelo mwalelo ezate. Amen. Menzamba bali saka. Amen. Zela ngonga nzambe. Tango nga nzambe plase meminga. Zela nzambe. Ato kufi omoni. Bon mengote, metta mususu a la bombe la yo, Nicolo, amen. Après vie autosana, on a cette vie spirituelle et zoze la biso. Tango koufi, misounye koufi, mais molimo koufaka. Banela mwabia molimo koufaka. Molinga te molimo ne telenga nananzela. Bana bete l'soba mouna kobi maka quelque part. Banganga bana kwa invoke molimo nana misa ma deux salati na moukini. Amen, hein? Banganga ba infoka kamilimo ya bato mabe ba saki na mokili. Pourquoi ba kenena na séjour de repos te? Amen. Oka ka ba infoka grand maître moko ba ki na bato ngu ba ko mpo infoki ba grand maître. Ba grand maître wana ba zaki ba magicien na kala ba kufa. Amen. Nge boye to suki a po na lelo. O na memela kibino. Témoignage za mulai. Na ina bandaki yango deja na ndela ba YouTube. Amen. Monde entier malembe malembe. Mais comme on a vu que bande de belles bazane ba téléphone Android te, nde na yaki awa sur place. Na kozonga lisusu. Atana zongi te na kokene na ba place musu bande ko pe bazali ko souffrir
bazo sala pe mabe yo muto zwa kambeli osali kikuluna yeba ke kikuluna na na séjour de repos au zelayo kaka machete wana osimbaka kaka yo muto kote la kabata banda ko yiba amen yeba ke torture ya lisumu wana ezo kote amen ya ya bonglola amen na lobi bia moni diable tiabundi sakala chapo vete na vina yo pour aller voir mutu munene so longwe na vina yo amen ana musalate amen hein amen nzamba pambola bino beaucoup tana kina sœur Jenny Fernandez amen hein mukio toza na wonde to kabola na bino malem malembe tozo pesa ba mama ba bible amen mama bible na pesa yo et comme même la yo kimi o eko biki sa ona tango asuka bungisa nyoso na vina ome ko bungisa biblio yote ya kolata ba maske na elongi amen ezali soumission amen toza lo kwandeti na sulwa ya diable do ozo ko tosa diable parce que zatangu na ye amen me ozana nzambe nzambe atiki bisote amen hein ndeko place ozali evite ko bima inutilement. Zala na présence en dame 24 heures sur 24 heures. Je dis bien 24 et ça passe mais nazo senga Saint-Esprit. Ce qu'on va ressembler te fomola munako nao. Le banzambe la kisanga ko sambela. La kisanga koloba. Loba katina nga. Ce que est tombé ko rasu ko jene te nzambe. Pesa ma makasa ko jene. Fomola nga matoi, fomola nga mi. Parce que batinde la kibiso déjà ba témoin tango suka po tozala envoûté. Lisu mwe ko mabola. Ma paix et comme ma bien. Amen. Et comme Baluka. Yango moni bana bakoza la sous envoûté ma casse. Qui coulou ne koya sous ma casse. Qui moïbe ya sous ma casse. Bokonja ma paix, ko bomba ma. Yango ne koko ma bonzambe. Amen. Kalamin te wapone la biso kamu kondi moko monde entier. Pona gouverne biso ye wana antichrist. Yaya soka ye po ako tcha pas si monde entier bo landa ye. Na lobi bo landa ye te. Bible na otike la yondeko ezali oyambi Yesu Masia akotia yo marque ya Yesu Masia na mutuna yo amen amen ba oba kolanda Yesu te ba kozala na marque 666 deja batu bazana ngo deja neto so la boy amen amen diable deja zo bete ba oya ye balandie marque ya 666 na makila mais oyo ba olanda Yesu Masia azo beta bango komba Jésus na makila ao amen bomba bible malamu. Amen, hein? Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Nous t'as tombé ton itinia, nous t'as tombé ton itinia. Amen. Est-ce que tu as tombé ton itinia? Amen. Bravo Jésus. Bravo Seigneur. Nous t'as tombé. Nous t'as tombé. Makasi nanga
Yes, c'est ma vie au côté, c'est yo. Sentinelle à la cate, yes, ma casse à va. Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Non, comme ma kakanayo, non, qui est sous wapi. Ah non, je suis. Nazanganananganyosu, et kasiye souté. Baba, ou a si kouzoté, et anadu a maïcha yango. Ata usiku ata mchana, baba wangu wa siku zote, Yesu wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, ata usiku ata mchana, Yesu wangu wa siku zote, Yesu wangu wa siku zote. Yeah, anajua maisha yangu, ata usiku, ata mchana, Yesu wangu wa siku zote. Ata ningekuwa na babangu, ata ningekuwa na mamangu, ata nichunga sawa na Yesu, Yesu wangu wa siku zote. Ata ningekuwa na mke wangu, ata ningekuwa na mume wangu, ata nichunga sawa na Yesu, Yesu wangu wa siku zote. Oh ya ya ya. Kangana kanga mara yi, oh Yesu nangase, oh ya ya ye, Elikia nangase, oh ya ya ye, Makasi nangase, oh ya ya ye, Tikangana kanga mara yi. Non l'imbate, car je sais, mon rédempteur est vivant, il s'élèvera le dernier et agira mon problème. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison. Yesu nanga wa mikolo nyoso. Ata nazali na papa nangai, ata nazali na mama nangai, akolinganga telokola Yesu. Yesu nanga wa mikolo nyoso. Ata nazali na yaya nangai, ata nazali na mubali akolinganga telokola Yesu. Yesu nanga wa mikolo nyoso. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Apinanga se yo ya ya ya. Tikanga na kanga mana yu. Elika nanga. Makasi nanga. Yes, c'est ma vie au côté, c'est yo. Sentinelle à la cate, yes, ma casse à va. Peu importe le temps que je traverse, peu importe le moment difficile, je ne te lâcherai pas. Nazanga nanga nyoso, ekasi yesu te.
baba wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Baba wangu wa siku zote, Yesu wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu wangu wa siku zote, Yesu wangu wa siku zote. Yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu wangu wa siku zote. Hata ningekuwa na babangu, hata ningekuwa na mamangu, hata nichunga sawa na Yesu. Yesu wangu wa siku zote. Hata ningekuwa na mke wangu, hata ningekuwa na mume wangu, hata nichunga sawa na Yesu. Yesu wangu wa siku zote. Oh ya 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 ya. Oh ya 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 ya. Akwenda ngasi ya ya ya. Tikanga na kanga mara yeye. Oh Yesu na ngasi ya ya ya. Elikia na ngasi ya ya ya. Makasi na ngasi ya ya ya. Tikangana kangama na yubi. Non, l'imbate, car je sais, mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier et agira mon problème. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison,